senga mosolo omoni la vie ekomi talo awa na mboka Kongo surtout na mboka Limpopo. Mbote Kiese Yenge Malukai Abari Jambo Nabino Panso Bozolanga émission Nabino Kongo Asika Manaka Oyo Bolingaka mingi Oyo Benilaka bino Makambo Asika Ndenge Tolobaka tous les jours Nakati ya Kongo Asika Tolingaka Komema makanisi ya Sika Oyo eko développer les lomboka na biso. La fois passée to yambaki bongo tout mon kosi lelope tozana lisusu na etando na bino ya Bwania etando ya bana ya 4e génération kasi émission oyo nazalaka ngai moko te tozalaka na ndeko Justin Bendele ndenge boyebi les patriotes mwana bitinga na bino oyo lelo tozobunda na ye elongo mpona kopesa valeur ya mboka na biso Kongo ya sika Kongo ya kala Kongo ya ancêtre na biso ebandaka kokomama na lettre K biso pe yango toye na makanisi ya kopesa manaka na biso kombo ya Kongo ya sika po mboka nyonso tu soki bozo kanisa baye oyo baya liboso te baye oyo babunda mpona mboka te eza pasi pe mawa mingi lelo tozongeli lisusu tata kosi po mwa bituna elekaki ebele obengaki ebele po ya kotuna kopesa bino makanisi ya mai oyo alobaki tata kosi atalisaki biso bayindo soki lelo mboka na biso ezokende liboso te po tonéglige science na biso toke mingi na science ya bapaya litoma nini science ya bapaya ezomemela biso liwa obomana kosenga makila basacrifice yango tata kosi ayekolakisa bayindo science na biso ezosenga makila te ezosenga koboma te ezosenga kaka likasa korespecte batemps ya prière nde okokende liboso. Merci wana eza comme makanisi oyo topesi tokokende bongo nanu na kopresente invité na biso aza momesano na etando ya BRT Africa Mbote Mbuta Nkosi Kamala Mbote tata journaliste Fataki na tata Bendele boyei malamu na émission Kongo ya sika matono mingi na etumba tokolemba timukolo moyinda kobika komona esengo na ye libiso tokontinue kaka matono tata Nkosi Mbote le patriote mwana mboka Bendele mobundi monene na kati ya Mbote ndeko Fataki mbote na Pakosi esengo za ya ko travailler lisusu lelo mpona bayimboka mpona bandeko biso na biso Kongo sika ndenge ko expliquer na sepe makasi ndenge bo introduire salutation na balangue ebele donc lobi nde bandeko na biso ya koto ya Kasai nde bakosala mwa zuwa moke inapesa pe Malukai kota sankuru nde bakosala zuwa moke tikala bakoseba moyo tondisa bambota nyonso yango wana bamakanisa sika yango wana ntina ya Kongo sika eza ifo tozongela baorigine na biso tosikaka te sali oyo ekomi na bamessage Facebook koma asali elo eza ya biso te tosala mbote tosalela kese tosalela kiambote do ya biso yango wana vraiment eza esengo makasi toza na sujet oyo tozoconfine nango tozokoba nango eza la science kotaisa si réellement biso pe bayindo toza na science et puis pourquoi toza kotika yango donc toyeba na valeur ya science na biso et puis tozongela valeur na biso po toza pe considérer merci mingi ndeko Fataki. Merci mwana mboka le patriote Justin Bendele tozo banda na mabandeko bapesaki makanisi na bango na émission elekaki to mwakosi bandeko ebele babengaki balobi to mwakosi olobeli science oyebi ya biso bayindo kasi bamonaka banganga ya kisi mingi oyo ya biso bayindo basalelaka science na biso bayindo mais yo otalisi ete na kati ya science na biso bayindo ekosenga makila te ekosenga koboma te mais soki bato oyo bakendaki pa ya banganga kisi boni esengaka koboma ntango apesi yo mayele na nsima ya mayele wana asengi yo lisusu matondo mingi tata Fataki na butuna bandeko batuni biso soki lelo
bazokende na banganga bayindo baza bandeko bayindo tangu bomoni bango ki boyindo na nzoto kasi makambo bazosala eza baosalelaka baobikolelaka science étrangère na science étrangère ata ekuna basetre no baza te esengeli basenga yo mutu na bokoko oyo ya biso to na science oyo ya biso epekisami kopesa mutu to makila mon sacrifice na science oyo ya biso eza te yango moni ntango kala bakoko na biso soki okepa mutu ya mayele mpo bana kobenga bango banganga te babana kobenga bango bato ya mayele paseke bayaki na mayele ya boyebi mokili bango bayebaki mokili bayebaki mai bayebaki zamba bayebaki moto nde bazalaki na ntango okepa na bango bakopekisa yo ntango oyepa na biso kosimba eloko ya makila te koboma te kosala boye te kasi ndenge lelo bomoni lelo okomona nganga wana ata chrétien siko mon sacrifice oyo lelo bozokolobela sacrifice oyo ebimisi science comme mayele moko boye euti na néant kasi mayele wana mutu apesa yango eza moko ye moko nzambe parce que nzambe asali moi asali mpe butu nzambe ye kaka maître ya nyonso ntango tolobengi nzambe maître ya nyonso elingi koloba na eloko tomonaka ya mabe eza ya ye oyo etungisaka biso nalobaki na miso elekaki bandeko balandaki biso nalobaki malamu ete ata ngungi bomonaka nyokolaka biso apetaka biso bamaladi kasi nzambe nde asali ye ata oyo bomonaka eloko oyo mpona nini nzambe abetisi mvula ebomi bato nzambe nde abetisi yango mutu te omoni nde bandeko oyo bomoni lelo baza banganga to chef coutumier okepa chef coutumier fala pesa yo bokoko kasi na boko apesi yo bokoko to apesi yo lumière moko boya lobi na yo il faut sacrifice bamekoli kaka maye oyo mondela yaki nango parce que bango baza bamfumu bakoma bato mayele kasi na mayele ya bato ya libanda badefi bukoko ya bato bayosalela matonomi ndeko moko pasteur apesaki mpe motuna na ye alobi ndeko fataki botuna motuna epai ya tata nkosi boni baye oyo baza na bango lisanga moko to mpe oyo bana oyo bango bazokamba balakisi bango nanu science wana te tomoni exemple nanu te na bana wana me alingi akotisa yango epai ya bato nyonso matondo mingi na ndeko pasteur kasi bango bapasteur pasteur nini oyo akutomona mosapi aza na balonge étrangère te musicien nini oyo bobengaka o musicien mokili na musicien nzambe oyo aza na boscience na kati te oza na bondoki na kati te bakendaka mpa bachef coutumier pasteur asimbi mouchoir abambi mutu mouchoir oyo asimbi abambi mutu mutu akoyi azwi nango mouchoir oyo esalemi na mutu mashini nde asali yango azwi likasa te abamba mutu to apesi likasa te mutu amela po mutu abika kasi azwi mouchoir abambi mutu bakoma kopesa bateti de levide sort au nom de Jésus mutu abambani akoyi te omoni bozangi boyebi nde bolobaka bato ya mayele nde bolobaka bato ya mayele bozangi boyebi eza ndamba liwa kasi na koyebisa bino eza ndamba liwa te kasi eza liwa mobimba kasi bango balobaka ndenge bolobi wana paster azwi kikendi mouchoir atie boye receve esala banini wana moto akoyi bango balobaka eza inspiration ya nzambe te eza bokoko bakotaka oyebi bible mpe epekisi yango bosalela kombo na ngai lelo kosalemi na motu te maye oyo bango basalelaka epekisami omoni soki kosalela nzambe okosalela nzambe na mai parce mai eza eloko nzambe asali okosalela ntango mosusu mungwa parce mungwa euti na mai sikoyo mouchoir wana euti wana
bushi wana bapelisaka ekuti wapi omoni ngai papa kozi napelisaka naza na biloko natumbaka mpona kobengana milimo mabe epa mutu nakotumba bushi te parce que ça na usine oyo esali yango tamisa production usine wana ntango mosusu eza oyo mpe eza na basianse ya mabe esali yango nakozwa na ngai ntango mosusu makasa nzete natumbi ebimisi milimo mabe parce que nzete nyonso na zamba eza na role ejwaka eza na nzete nyonso te moto elongolaka malaria na nzoto eza nzete mosusu babengaka ngo kuna mvumbi soko osokoli yango milimo ya kufa ozalaki nango elongo omoni mai oyo ye moko yesu kristo ayaki na pratique moko boye asalaki azwi mabele azwi soi na ye atie aveugle wana science pas de science mais tout mon kosi na kobosana soki tolobi tozonga na bilembo oyo bosalelaka mpo tout mon kosi osalelaka mingi science na biso même opération osala cicatrice na libanga wana mpe eza boyembi mosusu eza science mais soki totali banganga kisi mpo nayebi tout mon kosi cérémonie mosusu osalaka na soso soki mpe na banganga kisi mpe basalelaka mpe soso toyebi tote bozokende kaka ndenge moko matondo mingi bango moni nyonso tomonaka eza oyo kaka natiki esengi kasi balola yango bazwa oyo mayele ya nzambe bakoma kosalela yango na ndenge ya mabe lelo mpe okepanganga kisi alobi fa sokolo apesi yo mai moko atokisaki apesi yo tuna yesu koyo nganga atokisi nini atokisi nzete oyo atokisi eza ekelama nzambe omoni mpona maye oyo bango nyonso osalelaka kasi soki okomi na mon sacrifice mpo ani bayosenga sacrifice parce que na bokoko bundele parce que kuna baesprit baza kuna koko na yo kuna aza te par exemple yo okezwa okoti na science ya bafrançais na monde esprit ya bafrançais koko ya mutu mundu aza te okozala muwumbu mpa na bango esengeli opesa sacrifice na bokoko na biso sacrifice eza te soki esengi nga ataka baseremoni mosusu namoni moto alingi okufa mpo akufa te nasala nini mpo esengi mutu oyo fo makile te yanga fo akufa nasala nini nde nabomi soso na place na ye soso akufi atikali matondo mingi matondo mwana mboka ingeta ndeko pataki papa kosi tozolobela science na science oyo tozolobela tomeka kokusa makanisi ya bandeko mo mosika eza bandeko mosusu babengi biso babi totuna papa kosi tomekaki koinvoke nini oyo science ya bapaya esali par rapport ya science na biso so tofanda mpeno esika wana science na biso oyo tozolobela lelo science ya biso baafricain science ya biso ya congo eapporte déjà nini matondo mingi ntango tobandako ntango tozalaki na kati ya bomoko na bancetre na biso afrique ebengamaki grande puissance kolia ezalaki tokelaki pyramide etongamaki na science africaine africain ambomaki mutu africain asalaki libende africain asalaki oyo babengi biloko ya ndenge na ndenge africain alobisaki ekeko elobi africain asalaki bavoyage esprit sans mutuka alonge mbushi mai aye kopemela na Kinshasa africain tokelaki grande puissance ntango babengi grande puissance elingi koloba soki tolobi États-Unis grande puissance na nyonso na armée baza makasi na mbongo baza makasi na force baza makasi yango moni catch américain ta dominé na monde entier so dominer monde entier nyonso ntango bengami grande puissance soki baafricain babengami grande puissance patozaki puissant yango moni mpana bango mpiaka nzala ekoteli bango baye kokweya na bowumbu mpana biso kasi efila mezi tobungi bazwi bato na biso ya mayele
basombi bango bake na bango génération etikali bato mayele bake na bango tokomia banani oyo esengeli atangisa yo pe ayebisa yo mutu wana bake na ye biso totikali awa tosasu nini tosala eloko te soki africain lelo bozomona biso tosasu eloko te parce que bato na biso bakendaka na bango bazonga te nde basombi bango nde bomoni lelo mundele aflate bango asubi keko ya biso akenda yango asubi nyonso ya biso oyo ezalaki puissant baformule nyonso oyo bakeyelaki basalelaki libende bazwi mabele atumbi koko abizwi mabele atumbi azuki mwindu asangisi esali libende bato wana oyo basalaki yango baboyi oyo kosolola na bango bake na bango bakesola na bato wana bango bayibi mayele na biso kasi nde bomoni lelo soki bomoni bantuma kozi baye toye sikoyo bakoko wana baye bazongi mpona koya koyebisa biso te politicien ntango okoti na baloge ya mundele ata oza na makanisi ya bobongisi mboka okozala kaka mowumbu okobongisa te parce que la loge wana epekisami peuple oyo ezokamba bamona pasi mpo basouffrir mpo yo loge nemata yango moni ata politicien soki nana koti te aloba malamu kasi oyo akoti kaka maloba oyo alobaki ebongi nango totoba ti ndenge babengaka biso na bamarshe na banini na bameeting etobima nzela ezalaka mpona makila ezalaka mpona basianse na bango bakotana ereklama makila yango babimisa biso na nzela oui soki omoni bato wana bazalaka ndeni bapolisi wana bazalaka ndeni soki abomisi bato okenda ndako na change couleur azwi couleur ya kala longola elingi olo babomisi batravaillaka mpona peuple te parce que devise na bango il faut kosouffrir il faut bato basouffrir mpo ntango efe bato bazosouffrir bakoma bacria na bango omoni mutu mwini akoma lelo akolozwa misala te tikaka nakende seme na baloge na bango mpo kuna soki nakoti kuna nakotonga baimmeuble yango bomoni lelo lelo okenda bacampus okenda bauniversité bagrande université ya Congo omoi professeur apesa cour alobi na bino bokozala bino te fo lananga na biro faut initiation nyonso twana mpo bino bosala effort te bosala effort ya kotombola science na biso bilembo nango ekomi omonana bato bakokutaka pembeni tata fataki soki lelo tozosala effort fumu nkusu bazoloba fumu atoli bazoloba banemona nsemi bazoloba balobi te ya molai kasi za nini esengeli oyeba ntango ozalaki kaka mwana obimi mwana 3 mois babimi so na ndako papa na bino na mama na bino babatiso bayebisi yo kolanda bato wana te baza binzambi mundele azoproduire apesa mangomba wana mbongo batonga batemple bayebisaka bino bomoi baye wana baza basatana baza bandoki binzambi bangunza wana batambi kudi omoni sikoyo bino moye boya pana biso eza te esengeli ata baye bakendaka na basiansi wana baka na ntango moko ya botongi bato nsima ya botongi bato oyeba lolenge nini moto akotambola na kati ya mokili lolenge nini okotambola na eloko oyo oza nango na maboko soki Moïse lelo tomonaki ye abandaki kasi bosukisi na ye esukaki mabe parce que aya kobungisa omoni mpo na biso tozozongisa référence na mokie ezaka nango moko avant mundele aya moyindo akambaki moyindo azalaki puissant matononoki tozongela na ntango wana bolobi eloko mo awa ke science na biso ezwaki perdre vitesse ntango bindeli bayaki bazwi bato mayele na biso bake na bango nde totikali ekaboli biso tozali so ya communion te na bakoko na biso siko lelo oyo tata kosi ozongi mpona kolobela science toloba bozwi incarnation bozwi méthode ya kozala contact na bakoko
ou bien boyeka kolamusa mémoire ya peuple Congo. Matalo mingi toza na nyonso ntango nzambe apesaka mutu likabo apesaka mpe na provision yango nayebisi bapoliticien mpo na kongo ya sika ndenge Nkondo Kisekedi balobaki le peuple d'abord esengeli bapoliticien ntango na yango sikoyo yango ekoki peuple fo bavivre esengo na bango po peuple evivre esengo na ye esengeli bapoliticien na biso basala retour na bokoko na biso awa na émission oyo botuna biso motuna moko président Antoine Tshisekedi tangu azwi bokonzi akendaki koluka bamfumu ya Afrique du Sud. C'est bon. Biso tolobaki esengeli azonga Mbujimayi akende Sokola po Kongo ozokuta mbuso oyo eza na milimo eza na bilima bakolo Kongo nde tolobaka bokonzi euti na Nzambe kasi bokonzi eutaka epai ya bakoko parce que koko za molimo Nzambe pesa molimo milima bamonaka Nzambe basolaka na Nzambe soki Nzambe alingo bimela yo esengeli oyeba Kongo oyo baye oyo ba grand esprit Congo balingi nini soki o répondre bango te lobiko eza te omoni mpona biso tanango soki bomoni biso totelemi botoyelobela science toye kotangisa toye kopesa bango nzela ya science na biso yango oyo eza okosala mpona yo moko te kasi okosala mpona peuple ya Congo bamona esengo na bango matono mingi okosala mpona peuple Congo bamona esengo na bango le peuple d'abord nani muze bazalaki na kwa Yesu loka parce que nous sommes yoka mo kasi après mokonzi kozwa après kozwa bokonzi na prestation ya serment ya ba chef ya président bapesaka bango bakado tomona bakado mo chef coutumier ayi na kado mo bapesi ça symbolique ayi na kado mo symbolique apesi après kozwa bakado wana ba chef ba président bazwaka tomoni toyebi vraiment te mon dirait bazongela ba science na bango so nini esalaka que na prestation ya serment bino chef coutumier boye na honneur nyonso bovandi bopesi bakonzi bakado moko symbolique ya mboka eza kwa bozopesa bokoko bozopesa pouvoir ya mboka na mboka na epoenda za mokonzi et puis na sima mokonzi wana komi kopratike ba religion ba science mosusu ezalaka nini eza parce que a trouvé na bino communion na religion azokota moke bino bosa la pratique moko ubezalaka nini matondo mingi mundele ayebaka soki lelo bakonzi na biso batalisi misu na bango mpa na biso bamboka na bango komi mpasi ekomi na mpiaka ekomi na pasi yango bomonaka okomona ntango nanu bazwi bokonzi te bayaka mpa na biso bayaka mpa bamfumu tala na Afrique eza na puissance moko te oyo eleki Afrique na oyo eleki Congo na puissance soki moni Congo eza kola mwinda oyo ezopela oyo epesi so lumière ya kitoko lelo tobima na libanda bamona biso na teinture mosusu eza sorte ya Congo africain lobiko na esimami na Congo soki Congo ezwi nzela te Afrique mpe kozwa nzela te kasi esengeli biso bakongole nanu totombola bokoko na biso na botomboli bokoko na biso tokomona maye nini oyo Nzambe oyo biso tobengi tata mokeli oyo abongisela mpona biso tokomona nzela tokosala lobiko tata mokeli oyo abongisa tomona
olamu oyo akomisa mpona biso soki tozongi na bokoko na biso kasi na religion ya bapaya na bokoko na to ba spiritualité ya bapaya bango bazo évoluer yango baza na baécole na bango baza na balivre na bango baza eza bafaçon ebele oyo bainitiaka bato façon nini oyo biso tokokobana kosala po totikala bokoko na biso matolo mingi déjà balivre si ekomama bino nde bosi tante ya boya mpona biso butu na biso livre eutaka likolo te livre bato bakomaka ngo ndenge bino tosala bino émission okoza mpe na biko sokoma nsima yango osali livre ata bendela asalaki livre nde bomoni Jean akomaki Paul akomaki ndenge biso mpe biso tozoloba ngai nazoloba na kosala livre te kasi esengeli bino bayindo boya na bibliothèque boya papa kozi emisila biso botuni biso mituna nde ntango biso tokobimisa mituna tokopesa bino livre eza ekokomama kasi un grand livre eza inspiration oyo ngai pour le monde nde bomoni biso toza biso moko te kati na biso bakoko zinga kufu baza na kati na biso bakoko kimbango baza na kati na biso baye nyonso oyo bayaki mpona lobiko ya bayindo baza na kati na biso matolo mingi matondo ntuma kosi tozokoba bakoko zinga kufu baza kati na biso baya ya nzinga bamama kimpavita Philippe Bumba papa Matai Mwanda baza kati na biso kasi tumwa kosi tozokota lisusu na musindo likambo etali bobelela bisimbi ya mai bisimbi ya mabele bisimbi ya tia bisimbi ya mopepe lolenge nini mutu akoki kokende kobelela babisimbi wana po ntango yo mona nooyebisa mutu komo obelela bisimbi azobanga me tata nkoso olobi na science na biso eza permis ya kokende kobelela bisimbi okobelela bisimbi na ta nini mpe na ntina nini matano mingi yango moni kalasi eza ya kofongwama kalasi ya kofongwama mpona kotalisa mutu ndenge nini okobelela bango ndenge nini okokende na mai mpo esika nyonso te na mai kisimbi azali nini oyo ekolakisa yo awa kisimbi azawa nalingi nasola na kisimbi ya mai oyo osololi ozwi eyano na eloko oyo okesenga ya mibale il faut bakonfirme yo bakotisa yo bokotisi yo ndenge na basiansi wana babatisaka bato epa na biso mpe bateme ezali bateme wana bakopesa yo mai nzete batokisi nzete bapesa yo sokoli yango bwana no efongwami misu no efongwami okomi guide na mikili ya milimo bakomprendre moto oyo osali communion na biso yango moni bakoko na biso ntango na bango bazalaki nini mpemba oyoki tomonaka na kala soki moto aboti mapaso pakoli mpemba mpemba ezalaka eza mpe nani mosusu babengaka ngola mpe ezali kinyumba mpe ezali nkasa mpe ezali luzibu mpe ezali tondo mpe ezali omoni il faut bato na école de sagesse oyo ezofungwama oyo lelo papa kozali kovanda na kati ya BRTV awa eza ya école de formation tozoyebisa bandeko boya to explike bino ata masanga mbila oyo omelaka euti na mbila bakoko basalelaki yango ezalaki monde passe ya bokutani na bakoko boya pa na biso ata yo okotaki papa kozoyebisa bino longola na kiwumbu ya koliaka nye wana ekowumisa bomoi te bakoko na biso kala bakufaki bilenge te bakoko na biso kala babanda kowumela mpona bakufa kasi lelo yokoti kuna baleyo bamvula nyonso bayebisi yo ozalaka na manda ya 5 ans ozalaka na manda ya 10 ans bato bamoni yo patron après 5 ans bamoni yo okomi no kizengi
to bake kunda yo bozwi na bango pe oyo bapesi yo nsima nango yo kokufa na yo soko otikaki mituka bana na yo bakosepela nango te ekobanda komemaka bangambo bozwi na nyonso sini kasi baye oyo bapamama mpa nzambe ya bakoko na bango bomengo na bango tikalaka seko na seko yango moni papa na biso fataki na ntina oyo biso toyekoyebisa bandeko bayindo ezala yo kotaki bima na yo soki oluki biso biso moko tokoya kobengana na ba mauvais esprit tokotumba oyo moni lele na yo komi na suka po eza bamusu omonaka yo teba na mutuka kasi ezoyeba nango na 3 ans nakufa nango parce que nakota na baloge ya mundele benga ntuma kozi toya kochasse milimo wana na ngolo omfumuki mbango mpe balongo bapesi biso matono ndeko le patriote nayebi te kote ya bakisimbi wana soki okoki kozala na makanisi likanisi ezali tokoba kaka na lolenge oyo tozosolana na to bolobi ete boza oyo deja babungaki bakuta ya basianse mosusu po basianse wana eza na bobungi makasi olesa surtout na ndenge tozolinga tosala gouvernement ezondenge ebima boye eza na ebele bakokende kofukama kokota bikotakota mpona batia bango ka epa ya chef d'état baza esika baoyo nyonso wana eza mpona nipo na bokonzi moto azwi deja mosolo azorenie na mosolo na ye ayeke ngai eza boye mosolo oyo nazongo mpona mwana nga moko nde mosu akomaki zei mosolo oyo eza mpona chaque nasalaka pratique moko boye tokoma basi yo mobali okomi mwasi okomi kopesa nsima no mpa moninga no mobali ayebi ke mosolo na ye eza na cause moko boye azwi yango est ce que soki batika yango atiki science wana atiki bapratique wana aye azongeli bapratique na biso kote oyo ya bayindo azongeli science na biso est ce que science na biso eza capable ya kopesa ye oyo ya bande kokala oyo azali na mposa kozwa na science oyo ou bien oyo ande kokanye na science ya bapaya matondo mingi ekoza ya malamu est ce que science na biso epesaka bozwi ta lelo nakoloba lelo papa journaliste na science oyo ya biso epesaka bozwi bakoko na biso ata ko bakoko na yo ndeko bendele soki tuna histoire famille na bino bakoyebisa bino na ntango akala nyoko na bino moko asoma motuka ntango aloge eza te koko azayebaki omoni oyo leba koko ayaki na nsele akende soki ateka soki ena na silisi te na silisi te bato miso bakoteka te lelo soki bokomi nango nini parce que fo bocomprendre libabe pa mutu ekomela ndenge nini oyo lelo avant ozwa il faut kima mbangu eyela ndenge nini aparte tozwi bateme soki mutu azwi bateme ake place moko boye okotika cv bayebi liso za mutu akala libabe ozwa mpona nini parce que babatiza yo na bateme satanique bateme mabe ya mabe oyo bate yo kulusu na mbunzu kulusu eza fonde na monde ya mabe parce que kulusu mutu asala yango eza oyo akanaki koboma yesu mutu akana koboma yesu ye nde asala ye kulusu ye moko maître jésus atikala kosala croix te ayebisa bakretien mokolo nga na kokufa elembo natikeli bino botaka na bambunzu ya bandimi na bino yango oyo nakombo na ngai eza te mutu atika ekulusu eza oyo aboma yesu yo sikoyo ekulusu wana bakoma kobatize na ekulusu wana bato na mbunzu sikoyo tokanisa yesu ye moko na ekulusu na ye wana azaka na makasi kasi alemba na komema yango na ekulusu wana ekweise na nzela ndeko moko ayokeli ye mawa amemisi ekulusu yesu na ekulusu na ye wana likolo ya ekulusu alobi mon père pourquoi tu m'as abandonné
ekulusu na ye wana eye kolobise oyo akoloba te atake prophète bamama Yerusalemi bolela ngai te bomilela na bana na bino nga nzete ya mayi basali nga boye bino bante okauka siko yango na bino lelo atake bakristo bakoma kobatize bino sango abatizaka bino na verre ya mayi kasi bango basukolaka mayi ya monene tomoni na christianisme babatisaka na bavere ya mai te bango babatisaka oki omona mai moko ezokole mai ya njili totikana esika wana ndenge tuna bika esango ye moko asoki na mai ebele abatikana na koko ya mai mais na kati ya christianisme bango basalaka église de réveil basalelaka na kati ya barivere matondo mingi tata na biso est-ce que oyebi un chrétien oza capable ya kozala 4 baptême est-ce que baptême oyo bapesaka binaka baptême vraiment christianisme ezalaka nango religion te eza groupe ya bacommerçant basalaki koma ya kokoma to koma na mbongo na biso yango moni basala nzambe ebele na Congo nde bamoneki bango na stade marti bayekile bango kosenga mbongo mokota ya mboka kasi bazwaki ko nde banamona bazobina bongo bazwi eloko te siko nsima na yango tozokende wapi religion bango kitoko bazozwa bambongo bakuta mokonzi ya mboka bazozwa bambongo me bino botikaka na nsima bozanga sikona kolanda bino soki moto ya mayele amoni esika bato baosakana mbunda ezobeta moto ya mayele avandi elakisi ebutiki nango na zero po soki moto ya mayele akoti na lisanga ya baye bazobeta mbunda wana bato bakolanga bakobunda na yo moto ya mayele okomi zoba soki omoni biso bangunza tozala biso nsima totala bango mosika totala baye oyo balobaki Kongo eza kokangama kali ene ekangi Kongo naosepela na mokonzi ya mboka aboya kobimisa gouvernement c'est bon faut à réfléchir okobimisa gouvernement kasi Kongo eza na kadena ya kokangama bato bakofinga ye yango alobi te nakende na nunga moko naluka lolenge nakofongola kadena oyo si mettons parce que fongola mundela akenda nango ye moko biloba ye mama te bilone wana parce que kofongola kadena oyo eza boye oyo eza kadena ngo na ndimi te eza kofongola eza na facilité donc esenga mwa mikaka to mokonzi ya mwa wili kolembisa tout ça kofongola kadena wana mokonzi ya mboka azolinga fongola avant bimisa gouvernement ekosalama lolenge kani tanke mokonzi ya mboka azali na chrétien matala mingi mokonzi ya mboka azalaka chrétien te aza chrétien asambilana te aza chrétien te tokomaki bachrétien tobotamaki bachrétien te aza congolais aza africain aza congolais ayebi kuna na mbujima bukoko ezali ayebi na Congo central bukoko ezali ayebi na Sankuru bukoko ezali atiki bino bosa bukoko na bino epatika na religion na eza mona ti yango moni apesi bango numéro 1 akobino soki napesi bino te napesi bato mosusu bokobundisa ngai te bozwa kasi likofi azoyeba na kati ya bokonzi na ngai bamfumu ya mboka bazali est-ce bapaster bazwi quota na assemblée nationale to na assemblée provinciale bavotaki ye kasi bamfumu bavotaka bango te mpo bango baautochtone bakolo mboka bakolo mabele epesinga mpe occasion na apesa mbote na chef mbalawa oyo aza korepresente bafumu na niveau ya assemblée provinciale bambote mingi place azali honorable mfumu mbalawa wa mbalawa aza bongo chef coutumier ya village mbakana kuna kote kasi bayebaka soki leta apesaka bango kota bakekamata salaire te
bango bakekamata salaire te bakesa kasi bango baza basage soki leta abengisi bango bokonzi yango oyo bino bankumu bokota na bachambre oyo bino bozala bake kolala pongi te bakelia biloko wana te bango bake soki esika bamoni oyo ekobebisa mboka bango baza na droit ya koyebisa bandeko wana oyo bino boye kosala yango te tosalela boye parce que baza basage boza bondimike ekosala molenge wana parce que un coutumier na Congo awa na ba coutumier baza ya kobunga parce que un coutumier musulman un coutumier akesa la cérémonie ya bofongoli nzela na mokonzi mboka asui champagne abwaki na nzela ese kisimbi ya Congo komelaka champagne alangwe abuki banzela nde bomoni Kabila akei na banzela nyonso asalaki ebebi nango lelo kimbuta sali kisimusala Kinshasa kasi bafulu na busoko langu na tongo kisha etoni na fulu omoni parce que bokoko oyo bango bakemema na Assemblée nationale to na provinciale yango te matolo mingi masanga oyo basalaka na baouverture na bango basalaka ya banzela tout ça nde bafunga masanga babwaka wana nde elangusaka bisimbi le balangwe na sima bantu kubuka banzela wana nde sa banzela kumela te funga biso boye matolo mingi tata omoni okosala nzela te nde bomonaka bazo bake afa babanda kotonga ndaku batie riban bakati riban batie libanga babwaki kasi mpona koyebisa baesprit oyo eza na se mabele wana place oyo tolingi totonga eloko bosoutenir biso sikoyo na formule chrétienne tobungisa yango makambo nyonso wana tokoma kozala na bapratique étrangère makambo tomonaki na Espagne tomekola yango awa atake kisimbi ya Congo alobaka espagnol te to anglais te kisimbi ya Congo alobaka kikongo yango moso okeloba na bango soko lobi ata mukona mboka soko okebwaka masanga wana koloba na bango na français te il faut parler langue nationale na yo lingala to chiluba to swahili kasi koyo lelo yoke wana olingota démarrage ya travaux oloba na kisimbi naye kobwakela bino oloba ngo na anglais to na français kisimbi wana oyoka yo te parce que mayo tomonaka na moi avant esalema il faut na mikila milimo ekokisama soki na mikila milimo ekokisami te na musuni ata oforce ekosimba te yango bomoni lelo esika Congo ezokufela parce que ce Congo ezokufa parce que bisimbi ya Congo to milimo ya Congo ba maître oyo babengi bakengeli ya mboka bilima ya Congo baza na kanda yango moni Kinshasa esika ekotaki mai te ekomi kosina na mai bino bolobi etongela mabe ya bato parce que omona esika mosusu ezalaki malamu ezali érosion ville ya Kinshasa eza kobeba ata matolo mingi na gouvernement na gouverneur ya ville ya Kinshasa oui matolo mingi to encourager ye oui na likambo alobi kasi esengeli avant asala eloko wana ameka kobenga ba autochtone ya Kinshasa oui ameka parce que lelo tokenda ba province mosusu na chaque province ba ministre bazalaka ba autochtone pona ko développer mboka na ba wana na moni papa nkosi ozo lobela ba oui non kasi papa kosi aye kosungika naza mulakisi esika lelo Gentini akosala pe nzadi oyo kimbuta sali parce que bakolo Kinshasa baza na kanda na molimo pe musuni ngasolaka na bango nasolaka na bakolo na baumbu oyo baza bomoyete ngasolaka na baumbu oyo baza oyo bilima na bango bilima baumbu ya baumbu baza na kanda koma na Congo central so ngana
naza originaire ya Congo central baye oyo abimi gouverneur aza mwana mbanza ngungu ya Congo central vice na ye mwana Congo central nde baye banome baministre baya bana Congo central majorité okenda mbujimai lolenge moko kasi na Kinshasa akoza capitale fote bakeza capitale kasi gouvernement provincial ezokipe ville ya Kinshasa province ya Kinshasa esengeli mikolo koya ako chef de l'État alobaki babana ko voter peuple ebana ko voter ba gouverneur nde likambo ya ko voter ba gouverneur ya ba province biso nyonso soki na originaire ya Kasai so to komi na mukolo ya ko voter gouverneur na biso tomati ya pepo toke ko voter gouverneur babela ko voter ye na ba originaire ya bamboka na bango to ya ba province na bango pokolo province akolingana yete province na ye ezala salite to na yibaka nakene ko repesti na mboka na poso lelo to moni échec ya mwana mobali moko ya ndeko moko boye na Sankuru azu échec avec grand parce que na province na bango sa yelo route tunana on a internet et d'ailleurs azaki favori na service provincial azaki na bato be na FCC oui parce que moni il faut bande ko nanga ba politicien nde eloko yo gentiment accord aluka moyen abenga ba autochtone na Kinshasa ayebisa bango bon premier choix na ngai na bana bino bopetanga bana bino il faut bato misala na liboso kinu bopeto oyo na ningi na sala to na lingi province ya Kinshasa ezala boye pesa miroir ya RDC bino bopetanga makanisi ninto ko sala premier lancement na ye abengi bibatu wana boya batu wana bakopesa maloba bakopesa ata musuka na cimetière ya oyo kolo Kinshasa koko ngalema okena koko ngalema na tombo na ye boyebisi ngai Gentini Ngobila na ye ko kama mabele na ye tenya mabele na pesa nga maele po epesa nga maele ya bwana ona okenya omoni sasa nga la sabina ngwana yana lobi na za boye papa ne bomoni papa kozi bobenga biso papa kozi te bobenga biso parce que tutanga biso mon côté tout ça ebele na kati oyo na minute koko ngalema za awa atelemi awa koko muso atelemi awa koko Kinshasa za awa atelemi awa alobi papa kozi biso na maloba koloba te yo lobe na biso matono mingi kolobi ete na message mopesi na gouverneur wa la Tibino na Bokebi Gentini Ngobila kasi gouverneur Gentini Ngobila akoza chrétien gouverneur Gentini Ngobila akoza na ba science mususu oyoke na christianisme balobaka ete cimetière eza esika bawei moto okende kuna te est-ce que gouverneur Gentini Ngobila supposons aza chrétien akozala courage wana okende kosola na Kinshasa kosola na oyo bakufa déjà kosola na milima bon pourquoi pas ko-créer n'importe besoin de l'eau mosusu ya ko-créer te mpona kosunga bagouverneur wana ou bien bakambi na biso po tozonga ba même bêtise te matala mingi papa na biso bendele kombo na sepelaka nango j'ai papa gouverneur oui aza chrétien toza baloche mosusu akomaki chrétien tobondama bachrétien te tokelama bachrétien te na 1482 ntango de yoka ayaki awa akutaki biso ya bachrétien te tokomaki bachrétien tokolongwa na biso bachrétien yango matolo mingi na koko nyangi po koko nyangi aleka na TV alobi baéglise étrangère oza kodérange biso wana po bamona babandaki kopousse bango kotia bango moto ezali po bafait politique na ye peut-être pour politique eza makambo te tokomaki ata ye okomaki chrétien christianisme ya ekoya eza religion importé
tobota ba chrétien te ba ye yango moni ata prière nango il faut ba ye ko se po ba ko sambela notre père que ceci ba comment on na cahier ba pesi biso omoni eza batu wana ba comprendre chaque race baka na kutimi na bango bazalaka na religion na bango soki lelo za chrétien na Congo ba musu ba musulman na Congo ba musu ba bouddhisme chaque religion eza na source place bimelaka sikoyo religion étrangère edominaka autochtonité soki na Chine christianisme ezali kasi edomina nango bouddhisme te soki na Arabie Saoudite kuna pe christianisme ezali kasi religion oyo eza makasi autochtone na bango o babengi islam soki pe okena Israël baza na judaïsme parce que christianisme oyo bozo lobela wana eza eloko te christianisme ezaka religion te yango nalobaki na bino na émission elekaki yango moni un chrétien aza na principe te chaque lingomba yesu na style na ye kotamisa église chaque religion chaque église okomona kuna bamosusu babinaka bamusu balaka bitambala bamosusu okomona nzambe atalaka elamba te kota na ye na jipe mokuse kasi un musulman islam eza religion parce que baza na baprincipe par jour basamelaka 5 fois un chrétien asamelaka par jour combien oyo nazoloba wana eza na bapaster bayebi yango oyo papa kosa aloba eza ya solo toza biso bacommerçant yango moni un pasteur objectif akoma na mbongo azwi bana déplace bake na poto biro pasteur ate mbetu na kati asakanyaka bamama bato eza mpona bafoyer ya show papa kosi tokomi na suka okomoma na suka ya émission mais tozona parfois sujet oyo eza tellement vaste bandeko bakobanda kolemba te bobanda kotinda so ya message kobengabenga bino botinda baquestion na bino tokobenga ye comme tokobenga bango comme bomesano bakoya mpona koyanula na mituna ya bino kasi na kati ya bareligion na biso science na biso ya baindo na kala bakoko na biso babanda kobela mpona nini te na ntango oyo bakoko biso banda kobela wana baempataka kisi le mosusu ya malaria po banzete wana eza nango babata exemple kisi oyo ya typhoïde tozeli kaka mundele nazongi na likanisi bopesaki tozeli kaka mindele bazwa batamayele ya bwana na biso bakenda bakokuna po basala biso aspirine po basala biso dolarene basa paracetamol basa so kisa mindele wana eya esusu kobikisa biso je ne sais pas soki mpe ebomaka wana bino nde bocontredire eya esusu kobikisa biso mpo nini te biso motoka nango na ntango tozalaka na bwanya wana mutakala matano mingi bandeko na ngai ya Beni oyo bazobela bazokufa na maladi etali ebolo nayebi te na Kiswahili soki na bolobaka Kiswahili nayebi vraimen te soki boyebi mundongo na tangawisi soki omoni mwana na yo abandi kosanza libumu ebandi koleka ye zwa mundongo na tangawisi abanda kolia yango asia kutango liaka ekangami apesi mpo napesa ngo na Congo central ndenge na Congo central ewumela ete kei obike tata kosi soki bayoki message oyo kuna bato mondongo te papa bato bazoliela makambo ebola oyo mbongo nayebi biso na gouvernement na ndenge atembe solution ya mokie baosepela nao te baosepela bino te kasi moni yango na lobi yo moto otuni biso motuna na te lelo omela aspirine wana omeli eyo détruire yo nasepelaki ntango président asali réunion na ministre ya santé
balobi ezana ba mangomba mosusu bandimaka na bango te bandeko na bango baso ba vaccin ya ulanga itata kosi ye na dia ngana ba na baso ba vaccin te parce que mondela kabila ka mutu ele ko feleti ya malamu. Oui, sima ya Ebola ba epidemie wana eza eloko yo mundele asali yango fo boyebaka soki mundele asali epidemie nyonso bomonaka asali kisi moko boye fo ameka kisi wana akopesa yango likaku te akopesa yango mbwa te kasi fo pesa yango motu apres asali produit amekeli yango. Est-ce qu'on mécanise en Afrique? Oui, oh, bameki en Afrique kasi na Europe te. Omoni lelo atata molobaka bayo kabela bino au feu mondial et yeko kabela bino ba mutike nanzo kango te. Moi na kela ma mutike. Pourquoi? Nayebi pourquoi mutike na Congo eza ebele? Faut faire analyse na yoka kama wa tangu lelo ministre ya santé oyepe obani koloba ba bandeko boso ba musike ofele Pourquoi attaquer non? parce que na salon to vanda na ba musike te malaria ko tokaka musike tukangona ba chambre pongu ngesa na Congo il faut tout ça la ba kanifo ya malamu na ba mai nyonso si maintenant chaque mois l'État est capable de recevoir des produits. Il y a des produits qui sont des likolo et so pa munga kokufa ngunga za symbole ko ya kolakisa boya salite bamboka oza propre ngunga takebelete omoni oui dans cette wana parce que ngapa ba cause bomona ngambo ye na za tout na mikole ko ya na ko dikanga na komi docteur na kozala pe na zobenga pe bandeko ba université basi ba université na bandeko pakoli ba poudre parce que éducation na biso bandeko ba pakoli ba poudre ba uti ko bima pona ngai ba niveau ba poudre bana ka sentimental éducation na biso parce que batangisa ka bana na biso na munoko ya kodefa bana moza mayele te soki botangisa ki bana na biso na munoko na biso ba plus mayele makasi. Vous avez belé, vous savez. Yango moni. Vous savez pour les mino. Bon, nous t'avons. Kasi, il faut l'État de ce poids. Tala, religion moko est mandaté. Ce qui l'État est en poids. Il faut l'État en charge. Azobiso, l'État qu'on soit biso lelo, akobe ngapenga papa kosi. Atuyo nga mwanase mono makani, mwanase mipisa no. Papa ko to pisa. Papa ko zeka no. Ah, c'est comme peut-être makani, c'est na bizani. Lika mono ko lo ba kiso. Tala na bukoko na biso tokotina bato na NT tokotina bato na NT parce que tuzana mayele lokola ngana za boy na bengisa bandeko nyonso oyo babela kaminu kisa 30 minutes pata lino sini matondo tumokosi tokomoke na suka tumokosi alobi azobengisa bato bokopela mitoto ya mwandama minutes tokopesa tatangosi azobengisa bato nyonso to babela maladi ya minu kisa 30 minutes pe na koinforme bino tatangosi na kati ya kilongo kumbi asala mpe baopération donc opération apesi yo repos ya une semaine repos ya une semaine asali opération déjà apesi yo repos ya une semaine ozongi contrôle après contrôle atindi yo okende kokota échographie batala yo malade eza to eza te mais tantango so topesa formule awa ya maladi oyo vraiment esilisi bato na kati ya mboka na biso Congo virus oyo babengi Ebola tantango si apesi formule moko ya moke alobi lia mondongo na ndungu zanzu mondongo na tangawusi ya Congo oliango vraiment oliango soko bani ko santa olie yango tafuni ozomela mai nango vraiment ta pendant 5 jours ozolia mo chaque sima nango ozo makasa ya koko tokisi yango parce que diawana azobomaka po azosisaka mai so batango soko lia moka ya mbumaka wana tango omoni yango soko omoni mwana muke otuti yango ozuma mai okamoli yango azomenyesa yedu journée mobimba wana na mundongo journée mobimba opesa mwana na omela soki makili ko mosila ko bano ko esilaka makila te esilaka ne mai
La photo ici ma ozuka makata koko obani komela yo mukolo ozomela ka mai mai wana na mwana muke wana ozomela ya mibale pour l'état piste sa solution eza na mai wana chaque mboka eza na ebola il faut qu'on traite mai wana oh ba ndeko ba oui oyo basokola oyo bazomela il faut qu'on traite yango na nini il faut yango na sengi gouvernement baya bapesa topesa bango formi nini bokoketia na mai esika batokelaka mai likolo ya mai wana message parce que ezaka na mai te eza pene mopepe parce que eza eloko oyo mundele papa na ngai batonga oyo bozwaka ya mwana de 0 à 5 ans yango ezomemisa biso bacause ebele banzoto biso komi faible na Afrique 5 pays oyo kaka bazwaka bavaccin wana eza bapays mpe oyo ezalaka atake mingi na maladi nyonso oyo yaka mpo bayebi soki bozobela ati topesi bino kado topesi bino mbongo biso bamindele tokobénéficie matière premier soki cause ya bandeko tokufa mingi parce que ezaka cause matière premier yango omoni lelo ata alobaki président de la république Fachi alobaki malamu aza na posa maladi wana esila po ebomi millions de congolais piste nango ya malamu ezali mokonzi ya mboka bukoko na biso na solution koko ayebaki makama nzete ata bapiki mekaka omoni soki toluki bango totuni bango bapiki maboya na bino bozana boyebi ya makasi ya nzete bapesa biso solution Maintenant, tout mon aussi, to commune asuka, mon état c'est mbonga, moi liloba ya bosuki si pona manaka na biso mo mokolo mwana. Maintenant mingi vraiment na sepeli parce que boyambi biso malamu. To lobeli makambo etali science parce que na science yango pe me ezala médecine eza na kati na science eza na nyonso politique eza na kati na science parce que un politicien faut la paix na kati ya boyebi parce que kiti oyo ovandi ya ministre ovandi eza ba mosusu baza libana baza na posa pa ya ovanda wana ndeko bosalaka nini aza na gauche na to na droite na yo ye baza na posa yo tika akolinga te yozala wana seko na seko yango moni na tanga bakoko na biso bayibaki likala na pilipili soko sango na se ya saki na yo moto akovola biloko na yo te yango na sengi na bino bobenga ntumu akozika malandwa tokopesa bino boyebi ebele oyo ezangi bino soki bobengi biso na nimero na biso kaka tozalaka na nimero moko oyo tozalaka nango soki omoni moto na 5 nimero kebele mwandango numéro na biso zali 089 50 78 773 089 78 773 089 50 78 773. Maintenant le tatango c'est rapidement au fait ça va tout moins le lengi nini bakoki ko sambela pe na bango na lobango nyonso. Bon le sambo tokolobela ngo jeudi parce que ça tokolobela siko jeudi bobongama jeudi tokolobela le sambo na classe mino le sambo ya 0 Matondo tokolobela bino manchwe keza ebele kasi okoki kobanda te po bande ko so benga papa na bana ngana ko bana ka lelo po na tumisa mamingi te na opesa nzete oyo kosokola parce que tango wana otaka contact na ata mokeni matono mingi matono to moko sto ebi mikolo dali ko ya to kolobela pe ba produit médical na biso ba produit médical na biso po tatango si sala rapé ba kisi ya komela malaria typhoïde apesa pe ba formule ebele ya babokono mingi tungisa babokono ba korela tatakosa pesa ba formule na kilongo ngai wabino mvuluti fataki na salaki na mona bandeko baya ebele ya komela pe bayi oyo babika les patriotes moi liloba ya
bosukisi mpona mokolo malelo totondi papa kozi mpona présence na ye mpona lolenge aye kofungola biso totondi ye topesi bino merci bino baye oyo bolandaki biso tokutani basima toujours na même ligne merci beaucoup matondo le patriote matondo na bino baso bolandaka émission kongo ya sika mpona émission kongo ya sika ndeko bendele na ndeko fataki fo boyeba bakombo wana elakisi nini kombo ya bendele elakisi drapeau ya mboka ye asimbi bendele drapeau ya mboka nga ndeko fataki soko lobi na lingala elakisi munduki nga naza na munduki ye aza na bendele soki nabeti munduki na bomi mungunya ndeko bendele aye kotelelisa bendele ya mboka po kimia ekota na mboka kimia ekota na mabota na bino matondo mingi motema ya ngai mobali na yo nakosenga mosolo omoni labi ekomi talo awa na mboka kongo surtout na mboka Limpopo